Akufa a perdre grand eh, grand na ye Marco pire mutu na nga etaki ba porte parole nauti korepresente papa chéri na bcbg mobimba nayeki ya pululu nazongi su nayeki mpe na butu mpo petit na ngai donc nayebi ndenge bato na batutu te kua petit na ngai ya palais. Voilà, c'est ça la question maintenant. Pour nous, de son vivant, vous avez gardé quel genre de relation? Oui, comme tu l'as dit tantôt ici, que non, petit nous, il a parlé à Gitambo. Attends-moi 3-4 minutes, expliquer biso d'abord. Tata mwasi na ye ya nzela minu likolo na se boye ya mwindu na noko na ye, donc bango nde natangi na bango, bango nde natangi na bango, donc hey. Voilà, voilà, bango nde natangi na bango, ocomprendre? Voilà. Bango nde natangi na bango, natangi na tata mwasi na ye na noko na ye Chantal. Donc nando ya pa na bango ba 89 pulula sukola mbula abeta bill naomona ye petit Chico ndenge saisa ya zwi ye na ba V12 ntango saisa ya zwi bango na ba petit Fatu. Fatu apemeki masa Yasmine namona nde bazwi bango, nazwaka chance saisa so asali théâtre ata publicité abengaka ngai natiaka mwa linzaka ta tokoma makaku mbwa ba Jésus de Mbandaka. Namona Chico saisa yo fo koma komba pululu, yo fo zwa tenia bakizengi asombele tenia bakizengi, yo fo zwa role ya kizengi. Donc saisa nde moto apere ya papa géniteur ya pululu na ndenge ya théâtre. Donc nazomona tokomi baplan wana tipe tipe star akutanaka nanga na palais, nakendaka mpe chez bango. Soki azwi eloko moko apoto ayebike nalinga bilamba mingi eza na degré nete abengaka nga vie nanga zwango to sombango, nasombaka yango nga eloko moko esengi ye napesaka ye. Donc mutu na nga, petit na nga, nasepela mpa koma su star ndenge so bavende mpe tokoma bastar quoi, voilà. Voilà, aujourd'hui la Chico Pululu depuis atiki biso obi mutu na ofuna na monde ya art comédie, on a perdu qui d'abord? Star ya monene, mais toza complémentaire. Namonaka bamoko ayaka mpa bakaleb mpa joueur barole na ye, bato bakoyaya na bango mpo moto abanda kola bakizengi komoneki mbanseke mobala mama Chako à l'époque. Après ye masasi masasi batiki yango ekiteli vite, pululu aincarne yango kitoko, azongisa yango, apesa yango su goût ozobule. Donc pululu kozwa ye eza mpasi mpo natalaka bakizengi yango basalaka, mais omona bazozanga acheminement des idées, bakalaka mais ye akendaka ye na kizengi asekisaka na kizengi abikisaka baparole ya bongo akoya te kozela ya bongo te. Soki boyi na mwasi moko ya pembe, soki ozwi ya pembe amona koprouve ye, fo olingele mwasi ya mwindu omona mpenake no ozokipe nosu ye te. Soki mwasi ya pembe oboyi olingi su mwasi ya pembe amona anokumisa yanga ya kobotama ye ya boutique koma badecision eyali. Voilà, Blanchard Mosaka, toka mingi te, mais sikoyo yo de son vivant comme ça, omona sikoyo alali boye, voir tous ces gens qui sont venus rendre de hommage na ye, étant un homme, être humain vivant, tu te reproches de quoi? Heure otela Chiko Pululu alali, omino bela nini? Mpe banda nayokaki yango, nazoboya kondima yango. Lobi ntango na ye na butu na lelo mpo pesanga na bogar apaki mama kizengi na ye vrai noko natabi napesa yango ndira phase na santi ke mabele tobwakelaka soi tosumbelaka yango tosala yango baventure jour mabele akipaka biso tokomaka na état oyo. Donc bato bakufa baapresse te, oyo mpe totikali toza éternellement te, toza éternel te. Donc chacun son tour chez le tailleur. Sikoyo tourne ebengi batongola elamba na ye akei, lobi mpe yala yo, lobi mpe ezalanga. Donc toyebaka ndenge kotambola, tozala na mayele mpo biso tomonaka pululu akufi jeune, mais non, eyaka jeune takufi ya na Jésus. Jésus ayaki na 33 ans, ya leka ya 33 ans. Pululu akufi jeune, makufi ya na Lumumba, Lumumba ayaki na 36 ans. Donc tomona yango ke liwa ya bongo mwana moko mene mort-né amona même mama nete abotami akufi azalaka. Donc Dieu a donné, Dieu a repris, courage. Biso totikali totala asali ta lelo bakar moye telema eza te mpo apululu. Donc lobi mpe ya ye ozala, on ne sait jamais. Donc l'artiste asisi makambo ne, bravo l'artiste, tobetele maboko, asisi mission etikali biso na yo. Un mot pour sa famille qui bana biso ya mission. Baperdre élément toyebi, mais Nzambe baperdre Nzambe te, baperdre mpe espoir te. Nzambe akotya loboko, nayebi Nzambe alingaka bato oyo, Nzambe aza Nzambe ya baorphelin quoi. Merci beaucoup, Blanchard. C'est moi qui vous remercie. Mon ami. Yanga ndeko. Nauti mpenza pareil, nauti te ntemba moko naleli motu na ngai. Tebenganga nakozala te, benganga, tobenganaka, benganga soir alelo tosala programme alobi. Mingi mpona mouvement tomoni mwa patron ya JB ayebwaki deja eloko etanke mosaka, tomoni eloko mwa extrait cartonné deja na mikili ndenge oyo alekiake yoza extrait oyo wana ecartonné deja na mikili. Ouais, donc. Papa chéri aza différent na baartiste ebele. Ya chasseur akangaka nzoko, akangaka mboloko te. Ta extra pamba babengi 10 heures, tobwakaki 3 ezwili biso production. Donc ebeta na Turquie le 1er février na le 9 février. Donc Europe déjà biso toniati yango, tobeta na Turquie. Alors baparisien to bakisi bakatisi bapetite incursion ebengisi biso taka moto apimela mai mokonzi ya miliki. Donc voilà, donc tokoki ebeta na Europe mpona 3 extrait wana 3 ebengisi mpe biso na Turquie. Tokokana na bato tu te, bato ba générique bazwa mayele, bana obetaka mpe banzembo po générique ya lokwa ti bakangela générique ya lokwa ti bakangela yango nzala te. Fo kamna nzala, bafufu, bafumbwa, père afo atikela bana mbongo ya ti. Papa chéri atiaki na biloko ya kolia. Voilà, epesi production. Donc Turquie le 9, le premier, le 9, toza na Turquie, na Europe tobeta. Tokende corriger concert na biso ya Zénith tobeta na 2001, oyo ya meilleur concert ya Congo. Bato bakobeta yango te. Toke ebeta, kolongola yango, kofase fase yango, kobukabuka yango, totya mosusu kua. Bozodonke donke yango kaka, bozokopie kopie yango kaka, batricher. Basalamu na ngai napesi na bato tu balingaka Papa Chéri, na bato tu bayembi album na so kitoko na bana yango. Kupa lidofolo na ekwesa ndambo afela te. Oyo lisoko na ngai ekwei ndambo, kupe toboka te. Kupa lidofolo na ekwesa ndambo afela te. Bokoka Papa Chéri te. Abna prêtre na tu bogar moti na 52 ans, matama ekotaka ye. Nani aleki bebe Chanda ntina papa wana na kitoko? Nani aleki na kitoko? Alata koleka bango, ala bakar koleka bango. Yango trois extrait beni production. Bokamwa te, bokokani te, bokokani te. Et puis bokokokana kaka te. Ta famille libaku yaka mokuse ya mekwesaka bato ya milai ya omoi banzembo nango nde ekwe, omoni balbum nango nde ekwe na mwa trois plan kaka moke quoi. Voilà, merci Papa Chéri, bravo l'artiste. Merci na oyo tozosala biso, ozolongola biso soni. Bato bazokoka biso te mpo na yo. Yango tokolingo. Ngai nakanaka na vie na ngai nasala deux places pa Michael Jackson na pa na yo. Si nasali pa no, Jackson akufi lelo, nakovanda kaka pa na yo ntina kokufila pa na yo. Mokunda nga koleka mwa pululu moke.